Wanzambi tutata mwanda mwela, nshangu yisweni, pasuvo, wawaka sandinga kwa bana bako.
Nous l'avons dit comme on en a dans 56. D'accord, Zambé. Il y a un et il dit le et qui dit l'assez. Quand nous donnons de la ligne, ça va mal mettre. Il y a pour bombarder une d'accord. Qu'est-ce que nous dans le côté là qui dans le lit. Parce que c'est la manœuvre de Kimaza. Kimaza, donc, est en voie. Il y a Kimaza. Il y a aussi quand on se rate. Partout, on va pas se garder à Zalaki. Qu'est-ce que tu as dans le côté là? Qui m'a dit dans un temps de l'autre, dans le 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 temps de on a vu nos amis pour les cas à mon acquis et l'autre. Et la qui bataille en bas à nous. Qui nous a son régime avant une autre exacte. Si qu'on a eu, dans l'église, l'église qui m'a dit, pas bon de la baron. Dans le Brazzaville, dans le français, dans l'église, qui m'a dit, au caramba de société, pour ça, on est en abîme. On est Zéki, à cette affaire, l'île de ça, c'est 28, il y a 10 heures, c'est 29. Alors, on attend où on en est, de venir de Baranda qui va ressembler là. Papa Johnny, Mayanga, Mama Nikala, Papa Tandangi, ni les zones dans mon lieu sous la zone de l'encamba. Quand on va zone qui est en encamba, on va utiliser le bâti, la bleue à pardon, pour m'en bas à Zibango. Quand on va Zibango, on va lui dire, il il est qu'il a dit à moi aussi, à Zaliwan. Si qu'on est, on a 21. Puis, on a 63, 64, on a été à ce métier. Après, il était en maternité, si qu'on a fait, on a eu à Zaliwan. On va faire un bain à Thierry, tout à la cimetière, il est qu'il a dit. Babundi, babundi, babundi. Qui font un bain à Yomoka et pour la saké, dès qu'il y a eu. Donc Yomoko a mis dessiné, c'est la Zaliawa. Ma belle est salité et qui dit. Vous vous comprendrez, hein? Tant que l'on a communiqué, si le tiers est à Moyo, vers la bande à qui, pour le camoyer là pour le salon. Ce qu'on peut voir comme un nom. Dans le voyage de la Réunion, côté la Bamboka, nous sommes allés à Jérusalem, 19 villages, Fort Ambola, et à côté de la Bamboka, au Bolisa, à Bavali, au Bolisa. Par contre, on a ma bille, la musicienne, il faut que la témoin de la chorale de Jérusalem. La vérité, papa qui sont venus de ces villes, il est comme ça, la moto à car. Ah, on va combattre, on va combattre dans la ville. Et c'est le problème, on va demander la joie à témoin. Comment ça a été? Je suis un peu plus de
papa, merci, il est venu au petit du second de là. Pour le petit comme il y a pas tout fait, ah ouais, mais là, il faut commencer en 63. Papa, bien sûr, tes femmes ont acquis le voyage, il y a un contrat à Yérusalem. Tu as commencé à me dire là. Papa, si on a un émission, et si tu as une maman, si tu es là. Ndiyo papa nyumba alibaki. Nikama alibaki zia soya. Nikama nini. Ndiyo tokuma kia wa. Papa mtumendongo. Asenda kini mwenezi hivyo. Ke ah. Nga hivyo bayoso ngoye nazaku sala. Nazaku sala kuzia kontrela. Mbaka nyusi ya. Nisenda nzaka nyurisa. Kasi nanda nga hivyo. Tanda nina nga hivyo. Mpote kupesa nga magoto. Papa, papa, tu es là, on a fait que ça, on a dit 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 que ça, Lakini ni mada kubwa na mada kutuna kujaza zawadi ili mtaani kwenye mtaani wa zaidi ya soro isirete sana kutoka yangu. Tukona kiti awa soro ni asistantua na asistantua yule kaka. Asio alimbeba baadhi ya kwa asistantua na baadhi ya kwa zile kumbi ni makamilio sio ni kama zile baadhi. Yeye. Elle a accepté de combattre tant d'années qu'elle a maman dans l'histoire des Indiens, qu'on combattait les Indiens. Qui n'a pas fait dans l'Ingomba Tolandi, dans le robin, chef de famille, Tolandi, au lieu de se faire l'État, il a dit que Ngaï n'a pas été petit à part de quoi on a eu. Dans Zambé, dans la Rakara, Béni, Gana zali mwana mwasi. Gane ndekona bangu na yeko tika bangu. Kata suzo mwana haya. Iwati mwete wajite. Kodi kambu uwe kende mwete wa papa. Yangode yuko viks ya biso na mwakili mwabimba. Iko kona mwetute. Mbele tomo kumwini. Kata kimbangu wa yaki. Pour la ressource de ma famille, je vais te voir comme on dit, mon sang, pour rejoindre mon incroyable. Alors, j'ai la ressource, hein? Parce que j'ai la ramène à battre, pour une nouvelle quatrième génération. Il y a sous combien à se battre? Elle est en souka, ni les autres l'acceptent, elle est en souka. Ah, vous ne m'avez pas de le dire, on l'a eu peur. Il y en a combien, il y a des Nathalie Foul, Nathalie, dont il y a des faits d'un programme, tous en avant, en tout cas, il y a des choses du match. Donc, c'est vrai, il y a qui. Olha que bem, olha que bem. Pelo que também é, eu tô aqui sim lá, meu. Tá bom. E uma lenda já que na Suíça me engana, ele também é o seu amigo. Olha, não tem aqui o que ele será da andar, foi da papá, a camba, lá do mozolê. Banda kuna biso ya musika mawita kana ya roto bayaka ah papa kumune wa doko kupoku nitu isa boi kutabungisa babungisa kumalewa isa boi babungisa kumambangu isa boi nenda mama babungisa
mese okotina kirwongo murungu izalaga mbili sitara tao mbole zende tisoba to asala tokota wakuna tereka kabia tereka wate murungu lelele sibo okotikona kina baba mbenda ye murungu izalaga nsusu batiru waliko sala awa elvi tokona kubo isa mosele tango tokota murungu izalaga resiste si ba bonseo tango wana toyokana biso be tozala esika ya tata mwasi esala mananu te bolobini tata tosala totili bango baye kotala tango batali tata tokosala yango bien libota moko kaka biso bandimi ya mokili mobimba te kaka famili wana baye babongisi elele toyoko fomo mapandeliya famili te etubelisoma bango tobongisa esika nyonso babongisango bien moko te apesi maboko fami wana tike bango loba pambola bango pambola bango azikaaniyakazwi te soki mpe totala na bible tobenge na ya bapapa umba papa katembo nayebi te kolo yesu batiyana ya kuruza sikoyo bakokunda ye wapi ndani ya molalaka andimaki akonda kolo yesu bato nyonso bya motu moko tolandana na bango baloba nga naza paster te nazika exemple Na kwamba papa mwana pe papa mwalimu asante papa tepesi merci bapapa na bamama esika papa atindaki biso apesaki biso passage biblique oyo ezali kolobela nowa ya nkolo yesu ndenge akundamaka ezali na mokanda ya yohani jean na chapitre 19 tokobanda kotanga na verse 38 tokosilisa na verse 42 esuki kaka wana te na mokanda ya matayi te ezali na chapitre 27 verse 57 a 61 mokanda ya marke te ndenge moko chapitre 15 verse 42 a 47 na mokanda ya luka chapitre 23 verse 50 a 56 me awa tokotanga kaka na mokanda ya jean chapitre 19 verse 38 a 42 kotanga ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata molimu mosantu nsima na yango joseph ya mboka ya almatayi akei kosenga na pilati nzela mpo ete alongola ebembe ya yesu na ekuluzu ye azalaki moyekoli ya yesu kasi azalaki komimonisa te mpo abandaki kobanga bayuda pilate apesi nzela bongo joseph aye kolongola ebembe ya yesu nikodeme oyo akendeki mokolo moko kotala yesu na buku ye mpe aye amemaki mafuta ya mire basangisana aloi ezalaki na bakilo soki tuku misato bango mibale bakamaki ebembe ya yesu mpe balingi yango na bilamba ya mike mike oyo batiaki mafuta wana ndenge bayuda basalaka ntango bakundaka bato elanga moko ezalaki penepene ya esika babomaki yesu
mpekuna libulu moko ya sika ezalaki oyo basala na kati ya mabanga nano bakundela moto moko te. Lokola ezalaki mokolo ya kolongela mokolo ya kosema mpona bayuda batie nzoto ya Yesu na libulu wana panda te yango ezalaki pene pene. Na komba Tata Mwana pe Tata Mwana Santo. Na komba Tata Mwana pe Tata Mwana Santo. Na lukumu ya Papa Simwalongo, Papa Mkunja Bule, Tata Mwana Santo. Toyoki ndenge na kambele wene na kati na mukanda. Tango nkolo Yesu babunaka ye. Batiake ne kunusu nanu yibu mibale ye batiake na katikati nena tangu bakendeki bamonete malamu tokende kubuka bango makolo bazalaki kosala ndengona bakende nkodusi dese amikufilaki na ye babuka kende bakuluna mibale oyo bazalaki pembeni ya nkolo Yesu nena sita Nikodemu azalaki moyeko ya nkolo Yesu na grupu ya sestanti ba yekoli. Tango bapanzanaka bolingo ya Josefi epai ya nkolo Yesu elungaki te. Alor ne amonaki ete nkolo Yesu azali nzambe asambwisa mate nde azwaki kouraje okende epai ya guverner kosenga nzuto ya nkolo Yesu. Guverner apesaki nzela nde ake kozwa nzutu elongo na Nikodemu. Nikodemu mpe amonaki miracle minene epai ya nkolo Yesu akendeki na butu azalaki farizien Joseph azalaki farizien nde bango mibali babongisaki nzuto ya nkolo Yesu nde bakundaki yango na simeteri ya Joseph Arimataya mposi na ezalaki ete mokolo na kokufa nde na kokunda maawa mpona nini bayini babongisaki makambo mabe mpona nkolo Yesu ekomami mpe na makanda nzambe Ezayi 53. Bose na kongi zaraki mimi, nkolo Yesu bakunda ye na katikati. Awa mwota mabe, awa mwota mabe, kote lomo nyete, piri mwota mabe ndi yangu na katikati. Na bibi le luka kete, na liwa na ye mwusi, akumona na ki, ndi akunda maki na simeteri ya Nikodemu. Ndi ye papa lebete, dikambo mwoto mwokunda bete katolo. Papa zaku loba, soto lobi dikambo ya sika, olinyo loba dikambo ya sika, loba ya kala. Biso pe papa Simon Kimbangu atanganaka akendeki na katanga na Lubumbashi. Tangu papa Simon Kimbangu atikaki biso atiki nzutu tata moko azalaki na kuraji azaliko moto ya Ngungu Kimbanda kumbo na ye tata Bimbelulo mkimbi ya vanga James donk azwaka kuraji kokendepa ya leta kosenga nzutu ya nkolo Yesu ya papa Simon Kimbangu. Na lukole makamurata simuti mbango za matasi mingi babanga kiliba tuna kitina poto kuna efa ya mkunji ruwa ndero apesa ki apesi dikambu batala batali na mikanga tewe mutanga ni mutabolo kusuki akufi kefami ba e deklare mzotu na ye kupesa ya mbo nde batinda ki maloba nde barogi tipo poko nde kuzwa alo tata dimbelo ke azalaki pena bandeko oyo basanganaki mpona kokunda nzoto papa Simoti mbango kwete plas wana ebunga te ndenge Nikodemu asalaki na Joseph Arimataya. Na komba Tata Mwana pe Tata Mwana Santo. Na komba ya Tata Mwana pe Tata Mwana Santo. Merci Papa Simwalongo Nzambe Mwana Santo. Batata na bamama likambo tozali kolanda na kati eglise Kimbangiso ezali azar mpe likambo nyonso oyo papa azali kosala ezali bilaka mpe ekomama deja na kati na mokanda na tata nzambe mingi na libanda mpe na mosika bakomi tuna me situation oyo boye ndenge nini na zamba bato kosala nini etindi na kimbango kaka basete basete nzoka mbe ezali likambo mpenza ndenge yango esengelaki kolekela papa arapele biso alobi kuna na bayuda tango nkolo Yesu akufaki volontaire moko nde amonanaki kombo na ye Joseph azalaki mofalisayi azalaki pe kolanda nkolo Yesu lokola moyokoli
ndenge tolandi lokola bapanzanaka me azalaki kaka ya kokangama na ye azalaki kobombama bato bayeba ye tete ye mpe azali ntango pasi wana eyaki akendaki kosenga nzoto mpo ete abongisa yango azalaki moto monene ye joseph abongisaka libulu nano bakumba motu te mpe na valeur ya libulu wana mpe na kolakisa homer na valeur ya nkolo yesu asombi elamba ya kitoko mpe na kokumbela nkolo yesu volontaire bazalaki fami moko te mekondima mpo na kobikisa molimo nde andimaki ete asakrifie amipesa mpo ete molimo na ye nkolo yesu akanisela ye na mokolo ya suka yango asalaki likambo wana moninga moko aye kopesa ye maboko nikodeme azalaki mpe mofalisae asombi mafuta toloba parfum 30 kilo babongisi nzoto ya nkolo yesu mpo ebeba te bakotisi ye balingi ye na bilamba wana ya valeur bakotisi ye na libulu wana ye bazalaki nano bakundela motu moko te papa alingi ayebisa biso mini na esika wana alobi likambo tovandeli awa lelo 102 ans alobi sake 2 ans passe asololaka na bana na ye volontaire fami moko mama na mwana na ye ya mobali tala likambo oyo alobi papa tokosala bavolontaire moto ya motema malamu amipesi na susi ya koloba ke nasalela nzambe na ngai mokolo ya suka nabikisama nde bandimaki kobanda kuna na mbanza bamozolo ya bapapa basali contribution ya lingomba mobimba te contribution ya paroise te me libota moko ndenge joseph azalaki libota bandimi basali discretement ndenge joseph azalaki kobombama bango mpe babombamaki 2 ans na ndambo bato bazalaki koyeba tete likambo ezali kaka bango na papa baza kosolola kino likambo yango oyo kokotisama lelo yango oyo esangisi biso libulu oyo bakundelaka nkolo yesu ya sika eloko ya valeur na bilamba nyonso basalaki ezalaki ya valeur monene tala ndako ndenge batongi mpo na kotombola lokumu ya mama mama nsibulu bakokisi na ndenge yango esengelaki nde yango toyoki papa alobi na pamboli balukaka yango na makasi nzambe ayaki mpo na mokili mobimba azali mpo na motu moko te oyo bamipesi ndenge joseph amipesaki yango nde bazwi na pamboli lelo oyo tosangani awa na ndako oyo bango basali mwa moto papa yango wana ndenge osengi biso na komba tata mwana mpe tata molimo sante oyomobono te bazwi be bazwi te ya solo siko otenoka papa mbenza mpo makambo na ye esika tata na bana bazalaka batata basolaka na bana ezalaka be ezalaka te ye mpe ayebi mato merci papa bongali nzela papa nakokende mosika mingi te ndenge alobeli yango mance oyo ngai nasandaka kwana yo papa bapapa bayebisaka ngai ye moko papa diangenda na 1989 ndenge basandaka sanza mitano na kanda na esika oyo mpe alobelaka yango na ntango wana ayebisaka ngai te ombenza okobanda kotambola lisusu mingi te malamu ofanda pembeli ya mbutakangani mpo ete topesaka ye makambo ebele mpe ozala na systeme ya kozala na baleki fo babanda ko enregistre makambo nyonso ndenge eza koleka nde nazwaka likambo wana bapapa baza koyebisa ngai makambo nyonso kasi likambo bakoyebisa ngai balobi ete ndenge ozali kozala makambo nyonso mpo oyo akobombaka makambo bakotunaka ye ntango wana soki ekoki mosala ya tata soki ekoki
data abanda kotuna yo soka atoni yo ndoba biso ngende toye kosakiyo data wena ni yamo nantile elikambo oli ya mamanchi lulu tango bayokana kino limbota wana nga nayiba kite nde kaka na mwa desie oyo ayaki kotuna ngai yakombenza eske tango bozala kina batata bayebisakio likambo eta mwasi nkilulu na madinga nga dehi papa nayebi yaweesika ndako ya mama nkilulu elingiotongama zala pre pata azwaki mpe badiskose babandaki kozela nde na mwa deji wana aye koyebisanga wana ke likambo wana ekomi pene bongamaka ya solo ndenge papa asengelaki nga abandaki kobongama nde na le 25 juillet ya mbula oyo nde aye koyebisa ngai te bongamabo bato wana bakomi pene otinda motuka okende kozwa mozole na Kinshasa po ekota awa nde nasalaki devoir nyonso wana ayebisi ngai ete nalingi te mosala wana ntango ekosalema nzela lokola eza mabe ezali mozole eza eloko moko ya tres prompe tres fragile bongisa nzela natindamaki ndenge bamoni ete tobongisaki nzela mbangu mbangu alobi ete i mozole wana ezokokoma na madinga nalinga te ete nayoka ete ebukani bavitre oboye tosalaki mance na oyo baza na departement ya transport tobongisi nzela na nde mozole tango eyaki kokoma soki na bosani te le 1er août na le 1er août ntango ekomi na le 3 août nde ezaki kobanda misala oyo ndenge bomoni yango ma instruction papa apesaki ngai alobi ntango inauguration ekozala ntamba nyonso lingomba nyonso tokozala kuna esiko okokoka pete esika wana ezala petwa ezala pe malamu pe ntango tokokende kuna tokozala prese prese te tokofanda ata moi mobimba tofande na biso kuna nga nalobaki entuka papa na makasi na yo ndenge osengeli yango tokomeka ya liboso tokomisi mingi toweniki weneli nzito na lwingi koabisi marata mandambo ya nzabi kadisi tomona batokili kuna ngombi ebima mombangata mandanda ntango ya nkabi yakozikuizanga kuku ti na seter ya mfimba bao bakimikwa kuku mobisalukaka ngabisi nsonanso tusavo giti milimo ya mfimba bakimikwa kuku bazeyibirikaka batombokaka mongo bakoka baliweki kwao donk elungi koloba ete topesi lukumu na bato ya ndambo ya nzabi bamboka nyonso ya mosika mosika ndenge papa atindaki biso ke esika oyo ezala petwa parfois 19h me bazali nano ya kosala awa ezalaki matiti ya kosakana te te ndenge tokomona ete a papa ndenge alobelaki ete nkamba mobimba ekozala awa ete yakozwa likanisi batracteur oyo tozalango na nkamba ekota awa eya kobongisa mboka ndenge ekozala ndenge tomonini mosala ndenge eyekosalema papa kolimisanga oyo bamipesaki banda le 3 août kino lelo oyo ndenge tomoni babashe wana baza kolala na bano babashe wana bapusanga na mipembeni tomona bango okolimisanga bavolontaire nyonso bopusa nano awa papa muna bino banda le 3 août ntina mokolo na lelo bobosana nzela ntamba mpona apesaki bino mobeko soki boki kolala na bandako na kati ya ntamba
ya misala ibu kende mbango te bangonde bae kufanga wa bandale kwa utu wana kino lelo kwa unamone ke misala iku nipene tozali na papata epsi na tozali na sanda ya septembre pa septembre ba moli makase kuzalati eske vombenze kukoka vidi ah ba grand tracteur du monde bazali bandundu vena chindeke bango nususu awa bango bae kofana soki panga insome bazao bana bandu bape kubomba mawa ah bazao wana na kati kati kuna donc bango nde papa oyo komona loko la mboka ya sika awa donc bango nde basali mulende donc banda kuwana basali yangu bamususu kutu baluli banda kuwana balubike ah soki kutu kubeta babriki depense mingi malamu kutu nasala nanga e conservatoire nasala nanga banda ko tolo tolo koye bango balubike banda kuwana meme kutu 30 ans iko kufa te donc papa niko pesa diviso musala nde watu bangoyo bamipesi oyo komi pe vii ele kamo mosusu papa ndenge olobeli yango ndenge otindaki ngai tetango tokobongisa mozole ya mamansi lulu yebaka ete eza na kati ya basimitiere basimitiere wana mpe bobongisa yango na mokolo wana basimitiere nyonso ezala propre nyonso ata kutu oyo batya dale mpe botya dale me tozwaki mpe mosala nyonso toyokanaki na mokonzi ya mboka na bango moko bato ya mboka tozwi bafamile balakisa place basimitiere ezali po ete totya badale ye basimitiere mingi oyo esalami awa bato ya mboka si babosanaki mpasi bakundaki bandeko na bango yango moko soki lelo bosali lobi ntango bokoya bomonike simitiere mosusu basi bozoliata simitiere ebini wana donc ekiki moke mabele na se nyonso basimitiere wana mosusu kutu nayi o ndenge papa umba ateyi biso termitiere donc ndako ya bandonge wana eza wana o oyo simitiere te bakolomboka babite papa eza simitiere te kaka termitiere bimindi wana lobi na ntango mpeya termitiere eza susu te ekiki amelakisiti ngaiyenge nazali awa bosalaki ngai te donc papa yo moko oyebi bato na yo ndenge tindeki ntangala lo bango moko baza komilakisa lelo bosali bolobi a suka yangooyo suka yangooyo boverifie ah papa toverifie erisusuze boti botala lobi lobitango bokoya bango moko na 6 heures ka bakolamuka tongotongo bakoya boye baokuta bakitikitikitikiti elasi biso bangooyo donc yango tomoni ndenge wana papa ndenge otindaki biso bavolontaire nyonso bamipesi banda na le 3 août oyo babilongi ya motamba donc banda le 3 août tikino leloyo bazali kaka awa tokokende mpe te tokotikala ti tokotikala kolongola mbindo nyonso soki une semaine lisusu bongole tokozonga toyokani e bozonga na bino ana likambo wana ya tata sikoyo papa ntango yesanga likambo oyo kotunanga bapapa bayebisaka yo ngai papa bapapa bayebisaka ngai ay makambo nini bapapa balobaki solo papa nayebisaki yo kasi lokola nayebisaki yo ne likambo moko papa diyange ndayebisaka ngai okoloba na yo kasi soki toza kopesa yo nzela ya kotya maloba nyonso wana na bakassete pamba te ntango okoloba na monoko boye bamosusu bakondima yo te malamu bayokaka mpe maloba na biso yango nde nabongisaki mpe maloba wana papa yango tolingi totya napesaki yango na bandeko ya presse papa kumalongo papa bangenda abandelaka ndenge ebandelaka na decision
na ndenge pe ayafiko bakaviko komela awa na ndenge pe alobaki na bato ya mboka oyo ya madinga maloba nyonso wana nde ezali mwa molai ekoprendre biso a peutre 12 minutes mais ezali essentiel parce que ye moko alobaka yango te bakotuna bino sobooloba maloba wana yango nafesi nzela na bato ya presse baloba biso bapesa biso maloba tofofumana mpo balangenda kotu okonge tata mwana mpe elimo santo napesi bino merci na bandeko mimona ete na komi na ningo na bino moloba ya ndenge nini soko nakumbisi bino esika elaka te ekomi na biso paka mpona kotiolama mpona makanisi ya ndenge na ndenge na batu ndenge bazala kobongisaka malamu nde motu wana soko tobomi ete moyezali te bamama batata ntango mosusu makambo mosusu bazala kosalaka bino pasi makambo mosusu ozali kolobaka batu ezala kotiaka biso mwa mobulu mosala ma papa simo kimango mobandi na le 6 avril 1921 bolimi makambo lekata na le 6 juin 1921 papa alobi attention baoyo bakobanga malamu de bakenda pembeni ambake alingaki te nde motu moko ambeta motu makambo ango nazalaki na 1921 tokana nazalaki na mbula misato okito oke maloba ya mama mikala nazalaki na mokongono ya mama kati nayibi mwa makambo ebeli na mokolo wana nzambe akosaka te le 6 juin tonegligé date wana mingi kasi makasi makasi nzambe mamonalaki na mokolo wana mwale 6 juin 1921 wana nzambe alubaki ete ye moko akindaki papa ya wana nde makambo wana malekaki na ndenge wana naye moko nakomituna tango tamba te namonaki ndenge bayakokanaka papa ndenge mobulu bakotaki na nkamba kasi namoni bazali kobeta papa kuna kasi namoni papa ayokisa biso azo kutika biso na ndima ntenge ajumi na ye okuna baya kotutaka ye kasi papa kozunga de susi kuna nge ee bato bazali kuna esika wana kaka tozalaki ndenge tovandile ongo tomomoni ngai kaka wae tata ayokamata ngai bava mwambaza na mama papa kulutu esika ya papa kaka akamiti biso soko eloko nini ememaki biso tina ndima ntenge tosali mwa mito nini tetete kumi na ndima ntenge metokendelaki na eloko nini tango tomoni tukumi na kati na esobe tobandi kotala kasi esika tetuni mama ma esika nini tose tukumi e tesa motima tobandi toza kotalaka ye papa ocungi endenge na ye ndenge mosusu tango baye kolongola ye na angelu ndenge bazala kopetaka bamama mikala wana na angelu elongwi na nzete ya sasa mingi bamilisi bomanaki mbeto wana e mingi baoyo tosalaki ndako ya nzambe totimanaki fondation tomanaki soko tomanaki te wana na mwali biso wana angelu nde abimaki me tango wana biso ezali na biso na ndima te moke moke papa yokokamata biso oti kotika biso eza ba mosusu okosiye papa ndenge nini osalaka biso boy yonga nalingi te nde batongosa bino lokolangai mamama na batata nzambe azali nzambe ye azali na metode nyonso tu ya kobikisa mwana na ye yango wana tozala na makasi na likambo oyo tozali kolibira na makambo oyo nazali kotongosa bino nini nase nalibili bino yango kosi bomoni yango nilinamisi me oyo ezali koya okomoni yango soko ndenge nini yango kozala toti ya molene tokamata makambo na biso serie
papa mu kutamba ntete vraiment mumenyangala le muziga kadya ku madinga byamuri mosidi ndo akibi buntume kala ku madinga munantangu na yakala vuyi ntangu mpak ebutu temene kala yeribi dolo ebe kubuzi kitikili madinga dungu yungi fiyotu mpak kani mfahamu ina batu babdini bakala ya mbanzo yingi kanskadi ya mbuko mambuto wa tekinga na fukia ni kianga ni kataka futu songa lavo ndendu kuna madinga kwenye tufami yangeye kataka ya mbuka zebi doka fili fila mama kuku mama utili kuku lekani zamu mboke vwa nilika kuku mvimba kani mbali wana tuwa piki kani msale vona ya tilinga 40 kani msumandade vrema nga suna baka makake kuma kani ngini za zingi zikalanga ya mkuwa talidi tangu zaka bitema yindi na buwabu yindi kila kuona buwabu yindi kila kuona buwabu kansi nila amula kila nikoni nika chukufi kansi boku tukuna yindi la sitolu wako kwa kakuna kwa ngini za mwana kuhu vijanje na kuntima mpasi na suna mwana tata ubu mpangami doi na jile mbu mambuga lorana pati kuna mfinda mpati kansi mfete mpati wote mwana ala uvuhu ni kiki baita kata mwede si mbote kwa kansi ute mbote ya tumwana kani nzami kwa mfuna ako mpati zina zile mwana muna mbu zina zile wakiwa uvuhu ni kiki muziki mitambuji ya ambanzeno mwe mkumbwa na ni mkumbwa tata si mwede kimbangu sivi masizi mama nene vun tawa mpile yi bende la mwana mwana ete mwana mpile yi na te uudu kile lakono ufuma kuma samba ni nini tati mvima diso ngele kufrema nzambi tuzolele bende yu kalamba ayu mna ustamu enu wuna kalu zila kaniku kaniku ntuwa ala sino mwene mindele me mingi mkusu da kukuku kaniba mwendele kufa waka fumbe nleko ala na mwana anima kasikuti zuweta mwana nleko wuna mkati nzambu amboke la wazi ame dimezole mama na hizi ame kansi mzami mkena fo boka zoni lado mpati fo baadu mbake mwono mkui kanga kuku kani kima kia kena kuku kudiri wa papa ya mamama mwini mamu mwana mwani songele mpati za deno mbutu nyambo tenkati dindevu tikondole madia kwa chukula yafuka fuandole fata kanti mbunu futuditi buna mululombele mpasifo kani mama mene ni mululombele mpasifo ya kota mzinzo mzolele kota mzinzo zeno aa buta mwaza kuma mwana aa chata chata mbali mwana kota mzinzo za batu mfaka zikalange kwa skonto mbongo yine ukuna yine tufuza mfumu ya alifoka ibana bovo wako mfumu bako tamana ki mfumu ya mazuru kanti bana kakaba vanga ngedu za mle mfumu tata kumba mama kumba dinga wata dino tamula njadu kasambu radio siya kota mzindo zelo kwanti mbili leo mbele tu kama ya mida tuwa na mbili mfuso kwa kanti mbili tombe lusika lusu kari vonta angene na tabula kuna mama mwilu wabusike na wendo mtambu di mfuendi yadu kuku bubu batu wa nini kwa tukuzi sana na kuku karibu na sala papa kangonga kena manana yani mwesi zambi kuna msia mfile yino kuna zambi kuwa nda yani mtuwa risadi mundu ya tukuna papa wa nani tema yani mtuwa risadi eto kuna nuwanda kuna angola mwaka wezi fuku madiwa tukuza mtibe mtuwa la mani kati sala kwa misala ete timbo mbubo ya mwena sami digitali nchi tabo vise nge sema mbo kwanza yaani mbuna mwesiki sangani yaani mwesiza yuri kwanza kwa chizidi kwa kumadiga yaani mbuna papo vise nge kupa kili boso mbale kili boso wa aa tego uwe mutabu kafu kukumani mbale kili boso kwa wata kuza kumadinga hili ya hili ya mingali milanda kwa kuzi kuanza mwaku mwaku madinga kwa mifuanda sina nita mudile
Vous montez le gâteau comme un dîner, vous vendez le son à Tamadira. Quand il dit bouger de bête, on connaît une ville avec le tambour de ma canne de ma canne. Vous voyez, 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 tu bana bantali kadi nzamba tafuti zanga ni muntu bila kusani kani kitu doa kwa mtu bawa mfiri bantali insuga tuko imeni na insuga vya tuko imeni na kwenye ni kwenye ni mdi ya dintuli adamana makasone ni nzali kadi mwana kungeye vujuhu utopo kuzelala kasi mtama mtama uliku natina mamu mtama mtama uliku natina mamu mtama mtama uliku sila uwezele sida kudina umana kundi na kadwa kwa uwezele yako umana kute mwana ya mwana tukansi yeke kansi kwa mwini vokumba kina wala nati kubwako ili adireta tanzali utuzole lebeto kumadinga vrema zambi kakale ibeno sito yidi kabuta bulenda kama kadi kwa zilingezi Mbona kwa kutuzio kama ndombe kwa kusabila kata kwenye sili kile fufunda wakoko kari zangu ina kukote kwa mjia mama sili kama fufunda nga tu si kile sosa kwa ndamonu kwa ndamonu zadi mbuka sasa tuwele ya kufunda ndiwe buyo kati nina bubuwe mbuka sasa wana niyo kubu usi disato na kani mbuna kini langa kani ngele wana kwa mama zamele nchi ani ntao ina nishiko mbuna kini busi ani huidu kwa kati kuwa itako kuna msamu na mwini mpasi Bubu eh, misteri ndo baka ndo baka wote bila chani, muda sana kiri kuna sala. Hiyo kama ni ndi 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 tamu kuku, mtaambu ni mama, kadi zaidi ni kibaya. Buna kuntu ala kutoa kwa na mama mimi sima kala. Abu ngudi tala pasi zana budo, tala baana ba kula si, zaidi pasi wa mama kwa tana zana baana. Oh, anga bila ni miongo bineo. Ata ata ata, ba. Mwenye sita wuzeni yebe ebe mpasifo tokufika ni zanzo na bala tokufika wali yebe na tobo kakona kwa danda mbote wa yidi kila kadie banyo wa atenena mbuna sita teza yidi kakonto ina mwenda kama nga uwe kitu kufira makesi tasu yizi mwena kuna di nga yeto ena mwenye yeko sili tubako katika kumisa ya mwenye kutani mwenye kwa daga kwenda kani katika mwenye mwenye inye na mpipa inye na mwenye Wata mwenye mwidizi, siwa nchabu na konde. Wati mwenye mfutizaji sasa hidari kwa mwenye siti. Mwenye wawo tuzili waka, mwenye nini baana batata si mwenye kimbala. Mpasizi mwili mwili kwa konso, sadi, mwenye doka baka. Na kazi mwenye mwenye... Ah. Ya ya, kazi mwenye si, ya na baka mwenye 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 shani. Mwenye mwenye zaadu babu mwenye baka jila mayani. Jeje lakho yani jeli fala yani bimana nanga da tikolo bom ko bin kasa tutun sananga mana amo ndo kai kita ko mabata ko sedia ko tutun kane dumo hu ni kaki ni tikolo lo atla yamla ta kanzambi yo futi yo ko kristo ta ta mwanda kalu fu ko lo ndi yo huisa ka yana ma vimbi dumo do to manifesta abu ko akoda ko na yatela ko nanga do si mati ko ta muzinzo kadi bele ko lo ngale Ya kota kami? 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 Da, sisi sambo niti. Tata nzambi mfutu Yesu Krista tamuanda. Ya mlambanzo ya madinga ya sambo lwa. Kile kanchete mpasu vitu baulanda. Katu vila kane konja angine kwe yuda kuye ba mama. E mpasu zabile inaza kala. Kansi bandito ba sisi sili nga na vo mumbune tindu diamu kata so vre diamu diamu leka mama wo uta kansi nzambi buna bo kumkere du buna sede fanga mana uni kiki kwa nlete wakati ka sinzi ni kumbanza yayi nda wezo kama yindi wa tumo kutu wakala ya mbalo kaba kansi sinyani kwa mfutula kuna nzo kansi yi nzo yako hidi adetu mlendi di kuku ya mbalo kakali yedeno ya mbalo kakali mbanza yayi mbaza ya sambulo batate mamama mbalo mbili mina kote muna zinzo papa saliti ya sadidi zono tuka kuna yanda ngizi kota kukilo ngizi wako kukafuma ngizi ya muzino ya kizizete na muna kote muna zinzo pasivota kale mafangu mambote papa mbili ya kotele tiku ngizi zaba unzo
konsoma na mabasari langa mna zinzo ya mla wasamu le zinzo zinzo ebi ni ufubia katuka ya mbusu banda wambene nisamu za wokela basanga ni buna buzole lengeye luvuvamu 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 nda wambene kumbanza ya ayi luvuvamu pesilu hende ibezo bina kutuna kaya bina kutuna kwa mungu mungu kwa lipo natabia utubieke nilongo pasi mzila mawuzi kukwenda sumule vonza wakana na piti babwe kubasala ngesi ni mwana mwanda verila kala sizili yao amen timbangizi moye tolandi tutolandi te besi nketo bismadinga yalla mbwanzaji kikongo kia papasumando na papati angenda tundai ndi waka tundai ndi kita malamala ande ewa wunu kutu izi di papasimu kimba unjangane diambu de dio dikizi lunga nasa tulee ndi dio muna nuwa kumpa kumando wame tulee siri luka sasa wende sika vutuka pasivokiza tomisa watajidi ye mfungulu ye maoto kita malamala ande Latu mudo ni ndeli ndo ko bale ndawo. Ko fa dia yenda alobi mo mingi na vikongo na tina ya mboka oyo. Wana ko wela ngonga oyo tulandi penza te na kikongo lenye ko kwa kumando ngalo. Na ibi te ko kwa fudire so ko landi mala mo ko malo ko kwa kumando ngalo. Jadi jadi wai ko ngungko ngene. Ye azamu to akasai Mundu bakasi, lukola heko fane na nkanda akumane ye mkongo soko wola wanke na lingala, lengi kwa lengila apesa kile naka nga dete kisi zunga, disi madinga katundeni sekulu la madiaka ko kadikundeni kikongo cha mfuma ndoro mbeke lewe donke si mbukwa ni tata, si mbukimba mbukia ngani Yesu ndunga nisa Okoba atata mwana peto tamuli mosanzu Merci baba pande nye lupi singa na lupi Nadanza bisu nyo seto yandi Matambo papa kumwalo mutapa jange ndoku ntiba alundi Ayaki au akotala wakia magimba na delegation wana azalaka na bambuta mingi oyo bazali bajakote na misawa te neti representant wazaka presidenti kwenye mishi na zangi mutakangonya neti papa wanani mutazaka representant na Angola papa diselengi mutia Kisangani ba konta makanyi ba kya Bukavu o bazalaka awo apesa ki promesi d'abord mboko oyo alobi makambo oyo kata le 6 avril le 6 juin na nkamba papa Simon Kipango ambele biso mbango misato Mama Mwilu, papa Jalungana, papa Janyenze, parce que papa Kiseleke d'Azaka tout le temps emeni ya papa Simon Kimba. Kake na bango, kuna na maya na Ndimbankenye, apati ya Ndimbankenye, kokenye bakende ki basala ki kutu, même deux minutes te mkamba Ndimbankenye. Kuba sote ki baye bomona ke oh esika ni nyoto zali kelko ta apre a mimi bango esika mosus wana ifoke ibakara ke zati na taji ala apre taji nde baye ki wokoma na mboko mboko yo sekito lobi na klan nde to yo zati na diskur badodi klan kumba bamosusu bale baka nzimba Alo, baoye ba yambaki bango awa bazaki la moko yango ayobi ah soki papa alobaki mama ayi awa paske ayebi ke mboko oyo eza ya ye
ngape me na ye boy to wo pande na dina o ti erios na yebike bogo ya nangaga kapati na za e pa nanga nde alubela kipe makamba ba promise ya bana ya ah, bana batanga za wapi wo batanga za tsona ba msusu na banza kimasi ngale baki mboko yo ifo ye bonga paske ndenge lo bama ke toko yamba mabota nyose ya mochili boko bando ko yamba batu nde malamu tobo nisa mboka kweze to bando ko yamba batu memba mindele boko bando ko ya au bref papate ni diso shikoye au tomoni tobo nisi to tobo nisi te nde tebe bi tobo nisi ne ba promesse mususu ba ngomogo ba papa ba yedi nde nini e ko se remplir me le ko moko alu baki papa si mo jima ho e papa jange ndu kundi ba lo baki moto oyo aboya ko bonisa makambo tata lera ko yo si kwa teni biso tata wa le to moni ye o to moni ye te si kwa tozo kwa tuna tata wa ba yedi sa biso to moni ye o to moni ye te donc madame Mususu nde kamwa resume wana akomisa kya bule tata mwana peta tamba ni mosafu ambe merci beaucoup pe papa mfumandongo ayaki koloba malamu ete litanisi ezaki ete baya kolongola mikuwa ya leki na bango awa kasi papa Simo Kimbango alubaki ete Yesu azala kaka awa baya kotalela ye ntango nyonso awa ndenge kaka papa alubaki ete mapamboli msusu doya kozilango awa soko atindi yo oye ozindi mapamboli koya biyela te ye mokoko atinda yo tokane he papa nanga nokominsili mkumba semane mwanda wavelela amen. Merci, Papa Mwenza. Attends, vous qui avez omité, vous finissez le poisson, vous finissez le poisson. Quand vous avez dit, à ma discours, de Yoki Tolandi, na Malouapé, de Yoki Tolandi, qui est un mot de Saint-Libisonios Kimia. Tous ces gens là qui m'y a affiché ces gens à partir ma cache dans ma bombe tu y reconnais ça du tamouana l'air et le coquille pour ton fond là aïe en babiso nion se recèle et salama dans le monde on va en ça. Biso to senga ataka. Bato mingi ba volontere mingi ba muna ete bazo sala misala na lingomba bazali. Kujua kisante na Congo Brazzaville tata mobimba na babia na ye apesi lupangu e koma nda kwa mzangu. Atoni asilisite yeko batu basambi wa kuna ni wazali temonite na banza tungwa tata moko asali nda kwa nzambi na ye batu basambi wa kuna nda kuwana na ngani tenge moko kuna na mwanda paruasi mwabimba na plasi tata kumbabonga sana wa aksida ati banda ko bisika nyonso tera mutu moko izali ngomba tene volonte na ye asale manso na oto moni lelo ya yesekote batu mingi bazwi position wana ya kotonga lingomba eza malamu eza na Kinshasa preske na misili nyonso na baprovense mosusu mutu moko ayekaka asali mosala na ye apesi na lingomba
exemple wane za malamu siyo wala mwaye sara na yo bisote te sala kana mbongo wa pili pili mbongo wa makala mbongo wa fufu ya da kuanga tuzaka mapambo nige tuzaka te muka mapambo nige mokopo mwona yete zami ya robosa na bisote tuzose na wabonde nige za la mingi Afrique, je ne stoppe tellement. Les trois Congo, les gens qui ont la route, ils peuvent se faire la comme en Afrique, Afrique, moi je suis mouvement. Je suis un peu bon, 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 je suis un Dans la fille, si vous voyez ma combat, ça fait moi la paix, ça fait mon innocence. Amen. Oh, là, j'ai un programme de continuer. Bonjour, la côté, il y a moi là, il y a pas à moi d'appeler là. Nanga, peut-être ma hausse, là, tu peux me l'anda. Ma hausse, là, ma vovokele, quoi, t'as un zambi. Quand tu te le dis, vous voyez. Soki te tondi maloba nde papa kokende po ete asilisa oyo etikali kopie ya riba symbolique mpona kofungola mozole toki long ntango tokotya bafleur biso bato toyela bafleur towelela te na banza batinda kibiso esika batinda kibiso po ete ba oyo nyonso tozali na bafleur tokende okomisa bakombo toina te towela te po ete toderange processus ya tata molimo sante te bika twakubitelo moko twatonda losiku mosu totambuli kwa tata nzambi mfumo te yesu kriste tata mwanda zelela mukumbwa se mwana tata mwanda zelela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda zelela